que Miss et Miss, papa nanga na maman nanga, babo ya kinga ite. Magen na bota ki na kopen mon robo ya bo mwana. Na vana ki pa na biso, ti mwana nanga ipe ayoko pousana, mwana zoko la na ye. Ndenge kaka ba jeune fille na kishasa ba koma bazalaka, Hermie beauté de mon cœur, je salue ta présence. Ndenge kaka mibali bazalaka, Miss et Miss, ndenge kaka maman we zala na kin, na ke kokuta na na tonton mon robo eto lingay na biso. Tonton wana oto lingay na kin, Miss et Miss, aza tonton moko aza plus âgé que moi. Aza kopé mon tonton moko ya moi mikolo. Donc soki mikolo c'est que na zomona kota ba 15 ans. Mais ben bon tonton wana obazaka na bona moi katuku bianza. Pona kishasa ba tonton bazaka na mbongo eh. Na poto ba tonton mi ba na bona mbongo te. Mbongo na bongo za bien calculé. Mbongo na bongo za ba salaire moko bien calculé. Ba tonton bazaka na mbongo bazaka pena mingi te. Le baso azo sala la somo ba coopération musu ya CC. Mais ba mbongo musala c'est bien bien ba katango bien là. Soi bosali nandaku osali bosali bosali omona botika na moi quelque chose mais na Congo kuna ba tonton o bazara na boy bazara na bango la famille de Miss Miss boyo ki na ngali solo nde commence à Miss Miss to kuta na tonton na nakini ndenge na saki na ki tonton mo pesa kanga ba mbongo tozo vivre na ye tozo vivre Miss mbongo eloko pamba bande kuna nga basi ba olia tonton na ba mbongo ba master na nga mbongo nga moko kutu mbongo Na kuta pena lufu la kari. Na tonton mo be lufu la kari penza. Ya ba mbongo pena kopesa. Miss na vivre ki toko na ki toko na ki chasa wana. Ba masa na ba sepela sepela ananga. Poso to beti tu pa un bon tonton. En tout cas, match za la toujou wo. To bandi ko vivre na un bon tonton. Pa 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 pa. E kome na tan mo be un bon tonton. Mone ke bolingo leke ma kas po ebika na ki chasa nde zalaka. So linge mwa na mwa sine to zalaka. Ya on habite to zalaka automatique. So zo se retrouve na tonton moko boy. Na chéri moko boy. O bando sa babi loko moko e bando pousse a lingo sou ma kas. Do o bando linga pena o zala pena ki bo mwa sine zala vama en place. De o mwa sabi na tchaki pena ki bo mwa sine en place. Ankon sou ba fia ki chasa. Amitié ba mama yele na papa papa tonton na lobi yo ben niveau na lingela ka yo niveau me makanga na ba 7e siècle yo comme ça ngati na ba 12e na mona ka pena so ina zana yo pena na kenda ka pena ti na ti webelo ni to sala nga yo fo bote na nga ka petit fo bote na nga ka mwana entre bango mi balé entre bango mi balé un bon tonton nande ko na biso moi si to pese na kombo atanya bango na tanya ba kenda mu komsu na hôpital tant ba kenda ka na hôpital miss de miss to kenda na hôpital po ba pomper nga matrice parce que pesa ki penda ba tant mulai na tonton na to zalaka to bimaka to kusha ensemble sans préservatif donc il faut quand même nazaki jeune nga na ndomo ke na ko pe okangaze mais na bana ko kangaze mte tonton na e ko memangai quelque part en hôpital mo bo ya bien ya kin kuna tomba meki ko pompe nga matrice mais esimba ki kagate na zo ki kazemite to komi kozala e ko koma la batan mo boye tonton na il faut balanga papa na nga na mama na nga miss miss baboya ki tonton wala aya ko balanga baboya ki pona nini ezala ba famille musu balingaka bana na bango baba la ekolo o bango balingaka boye bindenge zalaka ekolo wana o mobali na nga tonton wana zaki mama na biso na papa miso baboya ki ango Baboya ki lisusu ya mibale, tonton wana azaki vraiment plus âgé que moi. Un bon tonton, hein? Azaki mukolo koleka. Bande ko nanga kutu bande oseka, babi mbongo oyo to liye tonton oyo. Ele kiku na mbongo oyo rovana na libala, po to zwa kepe na mbongo. Abane ko kabla bande ko nanga mbongo. E aki ko simbate, apre yo koma la tonton mo boye, nga tonton wana to zasute, tonton wana koma ki na eko bela. Nenge kala tonton wana koma eko bela, akoma la vina e. Miss, ngai kaka ndena zaki na kongwana pam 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 ma solo ka pona komena mbongo na yeko ya na ngai poto li sole bandi tangu na ye poto miss de miss tangu na komi a na poto elo ni na sai na yeko koma na maboko ya pasteur na biso mta yamba inga awa na Belgique tangu na koti wana na vani pa pasteur na biso en tout cas ezala ki malam mais ndenge ezala kaka soko zopa ozapa batu ko bima na yo ezaka ka ya ba mikuse mikuse o respecter kaka makama onde zala miss na ye ko kutana na tonton moko boye na nzela na ngai miss de miss tangu na kutani na tonton wana na nzela na ngai miss kaka ndenge biso basi za kutana na mobali to lingani tangu to lingani na ye bisi garçon wana ke nga na zala mwana na nga moko na Kinshasa to bandi ko zala ya lobi problème ezate miss mobala na ye bisi nga boye ye na mwasi na ye awa na poto bakabwana ndenge bazala na mwasi na ye na poto bakabwana ndenga zawana bavana kaka ndaku moko menanda kubasimba na kate bapesa na babizute
basala ngelo ko mokote po za ba couple mususu ba kabona na bango bazara na ndaku yo libando ebika ke bango bazara mosi na mobali nzoka makamba ko 500 zoto batika ngo kala mosi la ratira mutu koto mobala ratira mutu koto eza ba couple mususu o bazaba bongo bon ndeko mosi alo biboye mobali ebisi ke nenge za wana ngana mosi na nga tozaka isusu te me to vana kaka ndaku moko mosi akipanga ite po bango ba kizaka basiti moi ça qui parle à l'issoussouté boy wana ne commence à vivre mis nandimi elle est tonton wana ah on a poto na bino na yoko kuta to komi ko vivre na tonton to komi ko vivre na tonton mis na yoko zwa zemi tant on a yoko zwa zemi ya tonton wana mis e loko o na lobaka na vina nga e betanga ile na poto sika eze loko wana erreur nga na salaki Mista on a ligné tonton na tokomi ko vivre tokomi ko vivre c'est miss et ko sala que miss et ko sala que tonton na tonton lingani tonton na achenga zemi na zui zemi ya tonton on a écoutané na poto miss na soi na pasteur na biso na ce que papa na kutana kina garçon moko mais na linga kina la kisayo garçon wana aya bo solo la miss elle na écoutité na tindi un bon tonton akutana pasteur place on a komela ki Babani Kosola, passé à Ebisengaï, a trouvé qui tonton wana par rapport à Badirne, a trouvé que te penza que Aza pena séparé na moi sinaï. Mais miss, et comment qui trop tard parce que Ngaï déjà na comment qui d'ailleurs na zemi ba moi et belé, passé à Ndabane koye bate. Miss de miss, et yoko sala ke passé à yoko boa ki sanga, tant ba boa ki singa ba kamga ba ngunda ba système kaka, ba sali sali ba démarche wana, na yoko kene na foyer, tant on a komi na foyer, na yoko continue ko vivre na yon bon tonton wana. Tant on a bandi ko vivre, bo yoko kena ngani solo, tant on a bandi ko vivre na yon bon tonton, yad divan, je sali ta présence. Tant on a bandi ko solo, bo yoko kanon li somi ba y place ba tchara pe batu. Tant on a bandi ko vana na foyer, na zemi nanga, na komi skona problème moko ya motema na évité so les estomac la famille et komi so ki akanisi ayo kaka estomac on dirait bloqué kaka ayo ka on dirait est bloqué a komo yo ka motema zo bloqué so ka kanisi minga yo ka bongwe kanga ka ema makasi misti na yo ko sala ni na yo bota tant on na yo bota misti misti to continuera na bon tonton ayaka kota la mwana ayaka kota la ngabino onyo se zaka bien misto solo na mobali wana na tonton wana to sola ka tongo midi pokwa tongo midi pokwa miss donc na koza na idete bon na epe poto na koza na idete na soane na ba 2h du matin to soane na ba 1h donc na yebite kaza marié et loko on a loba ke na koza la te na vina nga parce que na bota de mo na moko libanda na kishasa na tika pa papa na biso et puis na ye awa na ekipo na sala vina nga soki na okuta un jour na mobali to vanda place moko miss de miss problème na kuta inango mukolo mususu ka ande to zalaka miss Mobali nanga na bota ki wana a déclaré mwana na ye. Garçon wana ton a déclaré mwana ye, ye penda mutasala ke nga penda na zala pe stable na makamba mikanda po na zwa mukana wana sima ya mwana na nga yi wana. Nga siko bachanga yi na bachanga na nani na centre te, bachanga na foyer. Muko mususu, tonton wana anakisa nga ba master na ye, meza na master ne moko, muko musu wa mouni nga yi, na obima na foyer. Na obi mala foye bwe kande za to kutana kamadi ya mobali nanga ya tonton nanga ya un bon tonton. Ta to kutani nde ni tanya abi ena za bien. Oh tanya obi mela nde na foye yo. Abi winga vana nanga na foye oyo. Abi ah oh neni petit. Abi petit za bien mo na za na très bien. Abi ah obi ko za petit nanga mabele. Obi ke yo petit nanga mabele. Wa petit nanga pena ki chasa petit nanga mabele genre ke commune na bango ba commune moko abi oui abi na betelo li solo moko mais ko bimisanga ite na betelo vérité moko alobi ya ezani ah yonde follows à la professeur olobaka bien merci beaucoup Bouddha devienne d'homme merci déjà pour naza déjà professeur nazo évangéliser alobi mise mise abi nanga oza petit nanga mabele na betelo li solo moko oyebi jona yo yo a petit nanga oyebi jo ba ye abi aye biye penke ye mo na commune boye commune boye donc bye bye na commune moko abi obi mobali ozano o vivre na master nanga aza marié o moni abi wi na ebika abi sanga ke aza marié mena mo se simba rate ka neza ba système ke ba divorcer na bango ba ozala kaka ndenge zala kaka libala ngo ezana ngo ka boye abi te aza vraiment na mo si na ndako aza na bana na bango bazala kana bango chilelo alobi oh ya sola bi na oyebi so vérité zala mayele petite sœur tala kaka oyemboko yo obani da ko bota mayele ezala alobi en tout cas na singa ki merci
Miss de Miss, na bengi master nanga mobo to zalane ana potonga bi yaka koyoka di solo ya un bon tonton zoka azara na e na mwasi na ye. Mwasi na ye o to yo kwa wana ezalaka mwa solo ya un bon tonton zoka azara na e na mwasi na ye. Mwasi na ye o to yo kwa wana ezalaka mwasi na ye. Alobi o nandeni master ye alobi beta no li solo ba beti li solo abi o. Kasi benga mutu na o lobela ye. Abengi tonton na bi nana posa na o ya to solo la. Et comme ça, la basali peut programme un bon tonton peut aller sans pour autant y ba eloko nini. A yemika ke mwasi aza bien te abi yakato solo la. Tant wa ye a yemisi abi oh. Mais si ko yo, o zarana mwasi na oti leo bobimaka. Nenge nini, o ye ko kosa nga ko eskroke nga ye. O te nga na eskroke yo te, nana nga betelo masolo bongo, nga yende na zabo ye, to zaka na bolingwa bana, bo alobi non. Même si déclaré moi nana yo même si nga na zuba papier na sima na mais yo ko ko utiliser nga tabi te chéri na ko ko utiliser te pona utiliser ko te bi na linga ka abi miss mobala na linga nga mais tala boye moi si nga boye abi simba te alobi a na comprendre ce ko muta bete lo li solo o tonton na ebi si fi wana bi na comprendre muta bete lo li solo o merci Tania la rose de mon cœur muta bete lo li solo o za master na ngai. Master na ngai pichen ta bete liyo. Oebi pichen elo nya sali, ndenga bete liyo, akepe susu na mer abapeti kuna na ndaku, akeko yebi saeke nazana makangu moko boy kopini moko libanda, apesie ba detay notu, mer abapeti da yato swana ki da ndaku. Me eza nango eloko ya gravte, eza ke, aza mwasi moto vivarana yato zalaka, me to zaka voma na ba matata. Miss na yo ki mobali ndenga lobi, muko msu mobali a yeka ndenga yako tala mwana to vandi na park. Park ango ekangama na foyer na biso. Tant on tovani na park tozo solo la, miss de miss na mona kaka mo mwasi moko boye azo sauter pe na mo ba petit miro wana mikeo ba sala ba tia ba flair ba miro ekabulaka keza park na foyer. Mwasi ango a sauter. Akangi na mobali ne kodom de tibe ramoko akiti pe na gigi. Na kangi bino yo aba mobali ne yo na kangi yo o wanga na kate o wanga la. Abandi ko bana fi wana yo fonga na to bunda fi na pe nga na to bunda neti nani to bunda nani la na mobali na to bunda nani bolika mama onde zala miss na kokaki na nga bongote ta ebisa ki tonto wana nga na ye libale ko zalate ki chere ko zalate miss te miss nenge to bana ki bongo e ko sala ke nga na tonto to kabwani na boya ki na nga i relation wana na koma siko na problème moko na estomac e koma suko kanga manga so na raisonner loko na kanga mara miss na kanga mi soki kanga mingai na kena ko se retrouver ti na maboko a urgence na kena ti na hôpital donc e soit kanga i donc pona kanisa ra tellement ebele miss na mona ke vi na ngai na e na poto tala vi na ma place ezokeni il fallait vendre na ye ndenge ka to lobara ke bolingo soki kufi ba remplacer nini bolingo na bolingo ti miss de miss na mona na nga moko na poto wana bota na tonton moko bo toka bwani kaka ndenge to zalaka awa na ekokuta na siko na likambo somo likambo oyo miss de miss papa ya bana nanga o tozo na oso ano siko boya akoma mobali nanga me yo ka siko makambo ko musala nga na kuta na kina tonton mo boye na nzela to komi siko na 3e partie ya li solo to lingali na e bon tonton na nzela ndenge ka mosa mbali bazala na ebisa ki eke en tout cas ngai na yo to bando suka libanda soki to mbani ko mesana eke na comprendre penda ke oza oyanga nde na bando kocho na kacha nda kunanga mais na debi boy na lingina no okota na nda kunanga te garçon na anzima ki yango muko msusu mobali oto zani lelo mobali na ngai père aba petit yoka makambo asali ye muko msusu to vana ina mobali na nga tozo solo la azo betela ngai etat civil na ye boyoka abana na balaka na Luanda. To vanda kana mwasi wana mesimba kate to natikie na bana mibale na Luanda. Bas nazana 2 enfants na Luanda, mena mwasi to kabwana. Bino bo kabwana kaka, mabala ngo tozo koka na bisote, olie to tika me tozo vanda kaka. To kabwana kaka, to kabwana kaka. Tozala kana bana, azala kana basi. Sikoyo. Kuza ka serie ko? Oh, fou ko zaka serie, eza ba nzela ba dwa tambola ka, eko yiko zala tamu su muninga tambola ki boye, e simbite, tamu zi muninga, oyebi kazana mwana, vana serie,
Oye kokuta mobali anaza na bana. Linga bana wana buza la ba serie. So boza serie pour retour au continue. Tout sou zala tellement serie. Te zoro kaka baka. Na baka. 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 Ba problème. Ah. Apo oyo kaba tule sou kuna ba bio. Ve mie vo vivre celle qui est mal accompagnée. Ba mal accompagnée. So ou tabouit. Nde komwa si alobi miste mis mobali anaye bisinga boye. Nde naza boye. Gane naza boye. Natika mwasi. Natika mama bana nanga toka bwana. Naza la bana mi bale na Luanda. Ah, naza la bana na Luanda. Bana na ngai bakoli na bango, bazokola na bango. Na tinde la bango ya muke ya kolia. Men ngai bana ye poto. Non na zui mukandate, non na zui dokite. Non na zui dokite, men abeta ka nanga bakayu. Tonto wana, aza muta misala ya maboko. Likolo nango abeta bakayu na ndenge ya butu, na ndenge mulili, na ndenge kodi bozo waka yabaje. Na beta ka nanga ikayu na ndenge ya mulili. Miss de miss, na boya ki ete nga lobi problem te ngai pende na zabwe nengo moni mwana na nga moko oyo na aneka moko te na asu na moko na Kinshasa na botaka tango na zaraka jeune mwana wana azaka na maboko ya mama na nga pena papa na nga na Kinshasa ah problem ezate toza na biso na bana yoza na mibale nga pena za na mibale toko lisa bana na biso ensemble bakola oyo peso nzamba pesi biso zo ba bebe misusu to bakisi ekosala biso bia ah mister misto yoka na kibongo mobali mukomsu ameminga ye pa ya ndeko na ye ya mobali fona sola mbangu po telefone ekata mobali mukomsu ameminga ye pa ya sœur na ye awa wana Belgique na ke pa ye na ye to vandi to sololi to seki na memi pe mwana ngai ba charge na nga mobali wana lingi mwana na ngai mingi alinga ki mwana nga mingi mwana nga saki na 2 ans alinga ki ye vraiment mingi abane ko zane pe bien mister mis eko koma na batan mongo boye. So ina raisonner na bandiko kanisaka en réalité vie estomé soit kangai pena makasi nkomso na vane na ndaku na zaki ngamoko yaki na ndaku na okimote me swinga makasi estomé swinga na bengi mobali wana mbangu na ebise yakambangu na okufa na okufa yakambangu tonto wana ayembangu bi ozokufa abi estomé zo sanga pasi yakambangu moteme kanga manga mobali akimi mbangu aye aye kokuta mwasi abito benga ba pompier to benga mbi nanyo ba pompier ba ambulancier bengi bango bazunde ko mwasi nde ko mwasi abinga na kei me yotikala ozala na mwana mobala bité na ya tozala biso nyonso ensemble ba mati ba kei tan ba ke ba komi pe kuna na hôpital ba landeli nde ko kande ba sala kaye ba landeli akomi bien ba landeli lande ba minete en tout cas okolala awa. Mutu obo ya kina ye fo azonga. Bi mis de mis na tika lè na hôpital po na 2 semaines. Na tika lè na hôpital 2 semaines. Na 2 semaines nga na tika lè na hôpital. En bon tonto wana atika lina bana nanga. Ao kenge la bana nanga. Bana nga balinga kie makasi mis. Bana nga balinga kie vraiment makasi. Mis ayaka a chaque fois na hôpital ayaka otala nga apesa nga compte rendi. Na mouna bana bana bena balingi e ming. Mis lè mna maladie sili na zongi nanda. Kuna yusi tonto wana nga bitala to sabwe. Ngai penza na sepe ndongo edenga me okoyi ko vanda awa te fo oyaka akaka okena oyaka ka mobala bité to vanda na biso ensemble to vanda na lingio oza vraiment bolingo ona lingi to sala vie na biso babandika ko so babandika so abimis ne misa trois na ndime garçon na ndime to vanda to vandi mis ndenge to bandi ko vanda siko na bandi siko ko mona makamunanga mis tang to bandi ko vanda mobali aye ko balanga. Tant mobali nanga ake ko balanga na nenga Congo basali makamion so na Kinshasa abalinga awa na poto mobali nanga za na mukanda te to yokana na ye ko zwa zemi ya e bon tonton to bandis ko kobota na boti mwana liboso ok eke na mwana normal eke ni mwana normal oh na boti mwana mibale na bandis ko yo ko mona ba rouge ba vert ba jaune ba bleu ba orange oh na ndeni oh. Na komi komona mobali na ba téléphone ko so na ba téléphone ko so na ba téléphone oh mo komso na vandi senga bi oh me yo so na ba téléphone boye ba fille a Kinshasa ko benga ba numéro a Kinshasa oh ba fille a Kinshasa oyo eza ba fille mo boye kaka to ba tokuta na ba ona réseaux sociaux ya Facebook to bandaka ko solola tike to aka ko lingana me na za rapenda na yete to za rateta ka yazani na Kinshasa nga na zana nga koto abi oh mais siko mutu oyo linga rate oyo za rana yete me neni bo solara presque tous les jours na Monaco abi mis na koma pina ko landela e ote ne na za boye nga na na relation na yete muko msu fi ya bengi sutanga bengi mis na si mobali yamba phone mobali bengi allo
abanyo sa fiana ko benga nga li susute ko benga nga ite nazara marié na yebisa o deja nazana mwa sinanga o na ote ko bala to boti deja ba na biso mi balé ko benga nga tozo baby sa Miss Davis na yo kielo wanda ko ezika ta una yo ke na bia mutu o aza clarté a dit tabou koko a toi mutu o aza clarté garçon aza clarté qui ne va pas na koti sikoyo ne ezalaka bana baba neka ko sakana ne ezalaka na voiture mukomsu na vandi boy na mona kaka voiture lokwa mo bana ngasa la misala maboko donc abongsa pe ba voiture mwa kambebele bele na moni master mobali nanga mwana na ye ayen nda ayeko tika telephone ayeko tika mobali nanga bosale telephone akacha voiture na bango tanga ye atiki telephone na mobali tanga tiki telephone na mobali miska curiosité ka boye oh na bani ko kota na bani ko tala oh na ye ko mona pena ke mobali asana desim kat mobali ba sola kana mwasi mobali asana oh do fia kin fia na kina ebisa ka ke yo za bolingo nanga ndengo za bongo oza na motema nanga oza boye weka maloba bolingo aloba abi miss mitakala ona kuti na kati ya telefoni ya mobali nanga wana idete mobali nanga baswana fiwana tous les jours et puis fiwana azo musala ya kotindela mobali ba mitakala ya ba série tout na nango atindela nga pe me natala kikaka moko mukie kaka me natala enyo sote po boye kaka babilo kwa ngweza laka. Mobala cha kodite ya ya. Bachaka, misu bachaka kodite. Bayaka ocha kodito kangie mingi. Akumo ocha siko kodi. Bazaka ba ndenge. Mibalo bazaka ba fide. Bazaka ba male moko. Bazaka ba male ozo muna bangwana batuwana. Bango nyoso te. Yoko kansa woki. Yoko swensa mobali na yo. Nzoka likamba mutu. Eze ya mutu. Ya yo. Eze ya yo. Mr. Miss. Tango mobala ye. Ba yenga telephone ona ba lota la boy Natali miss na kuti na makambu ebele na lobi mobile oyo aza motema mabe na zui mobena bi okay problème ezate na zui ba message nyo so ba video nyo so na tindi yango na telephone nga miss mobile tanga yena so yena bi oh mais yuzana fi moko na Kinshasa ote fi wana na oyebi so vérité okay mwana mboka na oyebi sa yo fi wana ngana yo tolingani na 2017 fi wana tolingana na ye deja avant na linga ke na Facebook nde na linga na Facebook yango to bandaka ko solola lelo na ye to zara na biso te donde to sola bo to sola soloka ya petit sœur na vie na ye yo sola na mobna mwa si wana petit sœur na vie na ye e bongo ba numero nyonso na ba mitaka nyonso atinde la ka na so peki sa atinde la nga ba mitaka la me azo yo kate oyebi e infidelite e me mana lokuta et pesa rakanda sozo comprendre que mutu mo bazo kosa yo mais aozo ata ya kokosa yo azo sekapete do yo comprendre que azo kosa yo mais moi o sala e autre mais zate oko ko bundisa ye boko ko panzana tsuki milangi mais soka bia koso kaka yaya a kosa yo et ça fait trop mal après et ça la ka vraiment passe ami miss wananga omona kaka mote mango e baby lisus miss na vandi na yeko mukomsu na yeko kobenga na jusko le téléphone na mobile nanga na bandisko na banjo tala ba photo na banjo tala ba photo a fi yango na ba banjo ko na partager ba photo a fi yango to na partager ngo mobile nanga lobi yo so partager ba video wana mutakala otindeli mutu bo otindeli mutu babi mutu ni na yebso na tindeli ye donc ce que yo oyebi fi yango ce que bozala oto sala ka te metika ko panza ka ba video na ye ozo panza ka ba mitakala na ye ozo panza ba mitakala na bi miss to komi na biso ko swana na ndako kaka yango miss akoma na ba bokoko batinde la kaiba kisi ya bokoko a partir ya Kinshasa ba kotinde ba bokoko ba biloko ba tanga wisi ba kita mata ba songa ba sala boy oh. Mukomsunga na bise meyo batanga wisa ngoyo koma ko kene ko zwa soko zwi na ba agence batanga wisi oyo kaka ko na ki agence na la ngwatinda ka miss mobala zo bombela nga ona somba ngo kaka awa na somba a nzoka nga sikona kota ki deja na tala ki nyoso fi wana mutatinde la kaye mobali nga kena ka ko zwa mukomsuka na nda ku kaka ndena luka ka ko komba nda ko komba na kutenda ba biloko mo bolo ko ki bonganga ko lo ko ba kisi ba kanga kanga ba kanga na tuli mobali oh nini oh ezala ngwe loko tesa ba bokoko na nga batinde nga miss ba rate soyi bokoko wana fi wana Kinshasa asala mobali loko moko bwe na yebite mobali na ngai pe atinde la ka fi wana bakoli ekenda ka Kinshasa ekenda ka muninga na yasinelenga ke biloko mususu mobali na nga atinde la ka fi wana ekenda ka Kinshasa ba vivara bazalaka
Mobala comment on se kanga. Mobali soki to soani, soki na bengani et to soka bimi. A okene ko se retrouve na maboko ya yana ye. A kene rapa yana ye. Pa yane kuna za lez. O mona soka ke kuna. A govana ba 3 jours, ba 4 jours a za lez. Ba ozo tamba zo soana ba mona telephone. Yaya na ye wana seme kinanga. Ndenge za la rata ke mwasi na le kina yo mobali. Aza en couple. Ba soani na mwasi na ye. O moni le kino a zongi na maboko na yo. Yo lukata obenga mwasi wano lo bake. Ah, nini zo leka, nini bwe ye kaka te. Oye mwana mama nanga. Na otika yote. Ovanda awa tika ena bana. Tika ena bana. Malo bana ekome la ngana nda. Kaka mobali kaka. Er moko kandeza na couple so bobongisi. O mwana mobali ya obete lo peke. Ah, ser. Atuka beyaba nde kwa basi ye. Obike er mwobo so do beti mwa. Tuinde enini. Er mwobo ser. Ser vena o mwana. Ah. Zala kaka wa, zala na yo, tika ye, ye mwom tako ye ba soufri na basi. Ah, miss, na yo karango, na yo karango. E yo ko sala ke miss te miss, mobali soka bimi li banda, a kenarne ko continue, a kenarne ko sa ba makamne so za, ba semeki ba si ba lemba rape na boa ki sa na nga, ba semeki. Miss mobali soka vandi na se, a tali ba telefon, a buzo, ba tali, a tali ba video, ba chindele, o mwona soka mati, a ye me la kenze mwa fere, ki kangi yon, albi, o mwona mobali a chenze mwa fere. E baibani kikangi yu suki nini wana suki kikangi yu. Oh, miss, na kumo mwona ngodule fwa kikangi yu. Kikangi yu. Azo seka suka koti mwona suki nini ngo kikangi yu, kikangi yu. Miss, kanda, to bandi bitumba. Na ebise yango, yu suki oye nandaku. Okoma go yemba ba kikangi yu, ozo ba lo mwombo ye koko ya ba jeton. Oh, eza nini? Oh, nga nazo yemba na kikangi yu, nga nazo yemba na oyembe la yo. Gana zo yu mayo, abimi soku pe okangi si enemi ko. Omona ye pa zimi pena enemi bo kangambi nemi ko. Akanga nyo pena benemi. Omona pe bo olala muda muda mbetu neko. Ye pena rocha pena boe. Ngabi, kasi azo kima yon ambetu po yani. Paske azala ba provision na ye amitakala. Azala milongo ne nyonso. Don azo tala mwasi, azo se nourir nango. Ezala mibali musu ko tala kaka basi boe. Ndenga azo tia mutakala, ndenga osala boe. Pona ye ekoki. Mutu musu pe omona akoki ko se soulager a travers ka mutakala basi. Mibali musu ba na bango bongo. Don, ti yozo kangale kanda. Soki bo koti na mbetu. Abimis, omona pe na sili kiko etake mwasi. Na tiena nga mutu mpandi boe. Na lali boe ye pati mpandi. Omona ako tiko pe na uche mutu mpandi ko. Ti bo la mkana tongo pe. Miss, omona soka bimisu bo sili kiso okota. Soki bo swana ki ya okota. Omona ti be kute. Ozo yemba kikangi yu esuki ne ngwana basale la yo soki kikangi yu kikong miss na koki kikangi yu te ale bitumba miss trobunda trobunda na nyoso wana miss de miss soki na siliki mobali nanga asombela nga bakado asombela nga bakado ne to so wana bo awu tsombela nga chenette moko ya $2,500 €2,500 asombela nga chenette ya €2,500 donc soki na siliki alinga nga. So ina siliki asombe la anga bakado. Me azo tika te kindumba. Nzoka miss de miss mwasi na ye oya Luanda. Mobali na nga. Aepisa nga ke bakabwana. Menzoka bakabwana te. Na fi wana Luanda. Nga inde na za mama na kata nda kubwe. Nazwaka mbongo na nga. Natinde la kabana oba zara ya Luanda. Kuna natinde la bango keke shoz. Etanke mama. Po mobali na nga. Magre asala musala ya molili. Magre asala mukanda te. Mobali wana apesa wa mbongo. Et puis, nga siko na tinde la kambongo na Kinshasa na Luanda pona bana ye. Nzoka mwasi wazara na Luanda. Aza mwasi ya vina ye. Esala ke mobali aye kotoyo, ayende po aluka mukanda. Et ke soki nzamba pesye, soki un jour azui mukanda, ako rejoindre mwasi na ye na bana na ye, bako rejoindre ye. Miss nga la vanda ka subul. Asala raba ba proje, abeng sa mwasi na ye, et puis ba fi, abi miss mo kindumba ya liboma. Miss na kenda ki ko deklare mobali, pona pesye mukanda etan ke papa bana nanga. Ah, miss de miss, non. Miss, non. Trop c'est trop. Mukolo kaka to koma kaka koswa na makamuka ya fi wana désordre kota na couple na nga ya kosaka na te miss mis désordre kota miss tellement désordre to bani su koswa na na mobali na botoli e téléphone ta na botoli mobali téléphone mobali pa botoli o nga téléphone oyike mobali na nga bimili banda ake ko benga nga na téléphone ake benga mwasi na ya Kinshasa makangu na téléphone na nga alobine a betele masolonya so mobali nanga makamnyo so le kananda kunangai na vina bisonde to vivaka na via mobali ndenga za mukanda te na ba misala asalaka na ba ero azwaka pose donc vinyo so mobali nanga za maboko fi wala balingana na réseaux sociaux ya Facebook donc apesa mwasi wana confiance makazi
Mister azui téléphone nanga abani ko soana fi wana pesi ba rapport makam nyonso ba otu ko zo na problème nanda a lobby bi Mister nga na yebite na vandi boy na mona kaka fi wana ekishasa abengi nga na téléphone na mobali nga na yambi abi yona yebisaka yoke nga na yoto zalaka bombanda na yebisaka nga na zaka première dame yoza deuxième femme lokolo ndi olingaka kwa septa ngote okosambwa na kotikela kayo mobali te mobali wa